Kelasi ya likolo mpe ya nse ezongi lelo na ekolo Congo democratique nsima na kotelemisama koleka sanza mibale mpo na Covid-19. Balakisi mpe bayekoli basengami kobatela malako ma bokolongono. Libota lya mobundi ya makoki ma bomoto mpe ya bayindo na Amerika, Malcolm X, lisengi bobandeli lya bolukiluki mpo na liwa lya ye nsima na mobu 55. Lobi litatoli lya policier moko ya moyindo akufa lilakisi ete police mpe FBI batielaki bakengeli ba ye mitambo yambo Malcolm X abomama na masasi na bato basato. Bato banei bakufi na Ebola wuto libandela lya sanza na Biena na Butembo epai wapi mabota mazali koboya bawei ba bango bakundama na bokengi mpe nkisi etiama na ndako na bango. Lelo nde mangwele nkoto 11 ya Ebola makokoma na Guinee epai wapi bato batano bakufi na bokono boye. Denis Sassou Nguesso abeti piololo ya bobandi botongi ya raffinerie ya petrole na Fouta pene na Pointe Noire. Misolo mipesami na bayi Chine mpo na kobimisa millions mibale na ndambo ya petrole mobu inso.